mbote na bino banso ba bozali kolanda ngai ezali nga bino mama Charlotte na tane sengo mingi ya kobele malabanda na bino mokozi na lola aleka na kopambola bino. Merci na moni ba commentaire ebele na moni vraiment bolinga ki émission ya Jésus vraiment za mapambola bino bolibisi muke ngala bale kolobaka mitema ya soso entre tes estomac soso na yebi ke estomac soso mais na yebi te ndeni ni ka mitema soso mtekanga menga na munoko. Vraiment tant que monsieur c'est sili to sto monter monsieur compte na YouTube na kolobake non eza estomac eza mitemate ba mama ebele bo komelinga vraiment za mapambola bino boza na raison ngape na yebaki na bosala ki disons ezali estomac ya soso eza mitema ya soso te. Merci na remarque na bino bosali mama Charlotte na ndimi yango vraiment to ko umela mingi wana te avana pesa toli avana na sele ko to sala mokona lilo na ko pesa o ezali toli ezala ki te na kolobela ba mama na ba jeune fille na biso ba jeune fille na biso ba dokene mabala na ko pesa ndakisa moko ya muke na Afrique. Et puis to ki ko tika mu mesalo wana te très important ezala ki soki mwana mwasi ya bali oke libala na yo après 1 mois après 2 mois famille ya mwasi ba s'organiser ba sombi ba nzungu ba maboka biloko to etali cuisine ba memi yango ba ke kotikela mwana oya mwasi abala ki na ndako na ye ya libala ba mama tozongela mu misano na même ana poto peut-être mwana no ya mwasi azobala tant que yo moko ko kosomba te na ba mulinaire na ba friteuse na ba nzungu na ba nini okoma sosola na mwana oya mwasi bozo ko bomba moi 100 francs moi 100 euros moi 100 dollars bombi bongo wana ekomo ebele boki bosombi banzungu na mwana ensemble na mwana bosombi banzungu bosombi basani bosombi ba verre bosombi ba mulinaires ba friteuse bobombeli mwana tango mwana kokende libala na ye ba mama to sali mukolo to memi biloko to ekotikela mwana na ndako ya libala na ye wana ba mama ba wana ekosala bongo na Afrique na musika ba mama na biso muke to tongela mu mesano wana po mona peke ba na biso basi mingi ba bali na poto awa ba ebila mo tita ba biloko ya cuisine te mingi mama bazala bango na intention osoma biloko ya cuisine te mais biso ba mama to lakisa bango ndenge biso ba bale ko station na Afrique po bo héritage na biso eza makambo ba mama ba koteke pa na biso malgré to ye na poto po héritage la bana biso na bana batikana fo biso ba to na poto to za musika ya Afrique to lakisa bana na biso makambo ezaki ya malamu ba boti na biso ba bale ko station na Afrique biso to so pa bana na biso ainsi de suite wana ezali richesse na biso et aussi la te makambo ezali belé o ya kitoko o ba parents na biso na Congo ba bane ko lakisa biso ba mama pardon ba papa pardon to bebisa yango te wana eza richesse ya mboka na biso to ka to bungisi ba père wana ba na biso ba d'appel na référence te otuni mwana oza congolaise oui et mboka nini je ne sais pas et ozala pasi mingi toli mkia mama Charlotte ozobalika mwana bongisela mwana nzungu bongisela mwana sani bongisela mwana verre so akeli bala na to même to kotikela mwana ndako ya libala na ye eza vraiment lipamboli nzambe apambola bino pona lelo to kosala eloko moko vraiment eza simple pona ba papa pona ba mama pona ba jeune eza vraiment facile rapide et puis kitoko pona yango likamanzungu vraiment ba komelinga ba commentaire ebele mama na sombi banzungu pona toli na yo vraiment naza flatté merci mingi za mapambola bino beaucoup ba komisa kosoma banzungu na bino kobongisa we ezali ba cuisine na bino. Alors pona ko selem to sana mokona lelo ezali vraiment simple mutu to azakana mutu to ayebi yango simple mais la mebi noka moi technique moka ya mukie po eza suki to koleka to so sala Thompson ba forme tout na la race cuisine to ko ba sala ba Thompson ba modèle ebele lelo to sala Thompson ya di broqué olenda na bango bouillon ngana osala ngo na makasa na osala ngo di broqué. Alors pona yango biloko nanga nyonso tuna kosala recette nanga mokona lelo yango yo ezali awa donc biloko to kosala recette na mokona lelo nyonso tu yango yo ezali awa. Alors nakobana ko présenter biso Thompson nakaka na Thompson moko mama moko benganga une fois je crois Irlande ou bien Suède na biso te mama bolimbisa ba nanga bila sala ka biloko quantité muke po ezali juste index na zo pesa et puis so rambi biloko ebele parfois tika la faut tena ba congélateur moi malinga osala biloko ebele te mais rien n'empêche que ceux qui ont songi na ba Afrique na ko sala biloko ebele parce que ceux qui la mame ebele ba tawuli na bango peut après esili yo na sala ka biloko quantité muke mais rien n'empêche que o Thompson soit 3 soit 4 soit 5 ndenge moko lingi Thompson na yango o moni Thompson il faut dans la sika
pour réussir recette on a na sala siko maman papa elenge il faut Thomson na weza la Thomson ya sika Thomson epola te beba te Thomson ya bien ya qualité ya kitoko pour réussir on a na sala na mukona lelo Thomson na nga yango bomoni ndenge za la kati eza vraiment propre Thomson na nga eza ya sika donc eza Thomson epola te eza Thomson na qualité ya malamu na sina longo ba saleté nyo surtout na sina sokoli yango bien yango alors tolobi to sala Thomson ya liboke na kola sabiso kasa oyo na osokola yango bana sala liboke uti na congélateur na uta na Afrique mais babi na Paris pe na France pe ba kasa oyo ezalaka menga na uta na Congo donc na tchaka on a congélateur pour na conserver yango na ozala moi quelques kasa pour na sala oyo ezali liboke alors pour juste edenga pour na kanga liboke na sans problème na osala aluminium oyo bosi bo pesa nga ba conseil kuti na débit à la grasse cuisine na sala une fois liboke sans ko protéger biloko na ngali sikola kasa boye en tout cas na yoka conseil na bino na donc tu as peut-être nani feuille o aluminium ka moko to mi balé pour permettre na kanga liboke na bien mais biloko na ngali za la poser likolo ya kasa oyo na kisebiso kasa liboke alors pour na ko réaliser recette à mokona lelo to ke lombango na posa ya ciboulette na posa ya céleri to pe persil mais na tali sur le céleri na posa ya litungulu na posa ya ail na loba plusieurs fois l'ingaraté épice pour que dominer ba épice msusu na biloko nanga motusu ba lingara ba la ail toi tu 10 portions ail mais ngana en tout cas c'est là nanga moko to mbana ko kasola ail makasi te nga pesa na biloko te na ail moko na pilipili mibale rouge na vert na posa ya tomate fraîche na rodwa ndambu mobimba te na posa ya poivre blanc na chamuke na posa ya bouillon boyebi bouillon na sailaka na posa ya l'huile ya muke kaka mafuta en tout cas minimiser mafuta na ba recette na yo na posa ya moi goutte muke ya citron pour la réaliser recette na sala na mokona lelo alors pour na banda recette na ngai na esi bino ke tokutali dans 5 minutes na remixer juste katikati ya tomate bon moi na katikati ntu na otika na remixer pilipili ya vert nyoso tout pour il faut pas pilipili yo kana bien na remixer ail na remixer pe ezali ciboulette nanga après na sali mélange ya biloko na sala na mokona lelo donc na bina biso tokutani dans 5 minutes RDC bana Congo vraiment merci bozola na mama Charlotte ebele bozo komelanga vraiment mokozalo la pambola bino na bila noto kutani dans 5 minutes à tout biso wana tozongi pona mélanger na sina mixer déjà awa tomate ya ndambu na baina nzoka ndambu omoni na katikati na tie tomate na mixer pilipili wa rouge pilipili ya vert yango na tiki matungulu yango na kati awa ciboulette muke yango yo na céleri na rotia likolo alors nazongeli nzungu na ngala otokisa liboke donc okipe rotia liboke na okangi yango silisi okoti yango na four olie otokisa yango benga na otokisa yango nzungu na nga yango alors eloko na sita la globela ngomba lebele donc bataka yango na se nzungu pocha liboke tukompo pocha makemba tukompo sala pomme de terre otie likolo po pomme de terre quand à contact maramoko te na nzungu poso ki okawo biloko no ziki moyen biloko na we do soki biloko mai kauki ekomi ya uzika moyen nzungu ezikisa biloko maramoko ezate utilité na ngo wana donc tant que na ki Afrique on en sait la tête on sait la on note dans Afrique la c'est expliquer rapé Afrique ya wa mais on note dans Afrique yango juste na rochango na se nzungu yango ezala boye alors nazui mai nanga na chef donc na cheboe ndu liboke ofanda na likolo na zipi na tete la nzungu na ngai na moto mai na ngi chauffera déjà donc bolimbis na moi za ezalia wa je te expliquer alors oyo poisson na ngai yango yo bakasa na ngai na sukoli yango yo normalement kasa oyo basala yango boye mais oyo est na congélateur eza susu na ninte balongolaka oyo singa oyo boye moi le ngate peut na congélateur donc na Congo yango yongwe basala yango boye c'est ça yango balongola yango boye donc na Congo to na posa aluminium te poto kanga liboke juste kaka ye et puis ozaka singa nango pona kokangela liboke donc yango yo basala yango boye
bato bayebi kasa oyo babilo kuna oloba donc we nango boye juste obendi oyo tango elongo c'est bon donc oyo bakata yango boye yango ne ko permettre yo okangela ngo ezali liboke na yo. Alors tozala noa te tozali awa juste na sopa mai na kati ya Thompson nanga yango dia na lobi veye vraiment poisson na ezala ya sika. Alors na kati ya Thompson oyo na tia oyo ezali bouillon to pe mungwa momisano boyebi na maso tana lobaka na lambela mingi mungwa te na lambela ka ezali bouillon otia quantité okoka na biloko na yo mungwa eleka te okebi pe na ba mungwa nazwi matungulu nanga na tie tobi to sala liboke ya Thompson to sala bouillon na yo na nzungu na sala ngo liboke mais eza ba mapembe tomate za mingi te ekoma etela makasi te na tie. Alors nazwi mélange ya pilipili na mixaki ail ciboulette na mixaki pe moi quelques likasa ya céleri pe kota na kata misunya mbisi yango na tie awa. Alors à la fin tobaki sur ezali moi goutte muke à citron et puis poivre blanc muke au moins na tie muscade te na bakisi likasa ya céleri et puis ciboulette nanga na bakisi siko likolo na mixa yango te mbuma pilipili na tie mafuta vraiment todo beta la saka mafuta moni mafuta vraiment muke mafuta ebele te. Alors on mélanger l'eau autour na tie donc déjà pilipili on a tie et okota na kati ya mbisi et puis pilipili mosusu ya vert yango yo na chango na likolo vraiment meka mama eza vraiment kitoko na kwanga na mosafu pembeni olia vraiment très bien. Alors na ochango ezali mai soko longo cha mai ya muke yo sopo ni mai ya mo ebele yo peka mtu oyeba mai les ondo ningeza na soupe ningeza na ya ebele tu ya muke. Bomoni esali mafuta eza te bomoni mafuta eza vraiment omona na te. Pona ngai supu eza na ebele te na bakisa mwa mai muke po sala ngama supu ebele c'est bon. Bomoni esali supu eza rouge te donc juste esali mai boy. Alors na bakisa mwa mungwa muke to na moni onde mungwa ezebele te mungwa ekoki te disons moni esali mama meka eza vraiment kitoko. Donc na tie makasa na nga yango yo na tie oko bana makasa ope obana makasa o teza na mo grave te okosa no pe liboke na ote na kasa kwanga ochango boy. Donc makasa na nga yango na tie na bandi ko tia mbisi na nga to pe Thompson na nga na makasa moni o céleri na na chango likolo pilipili na bakisi pe likolo oyo ba matungulu nanga na ba ciboulette na na tiki ya mobimba yango supu nanga pe na sopi moni eza kitoko la misu déjà na utebelite dona ya sukaki basinga oyo babenda yango boye bato basala liboke na Afrique bayebi basinga oyo babenda ngo bakanga liboke pona Kinshasa basala aluminium ninga na sali boye te maintenant c'est la moto ninga kana expliquer ni basala en Afrique donc liboke nanga yango
comme aluminium ezali donc oyebengai vraiment noki pona ensemble liboke nanga sans problème. Donc liboke nanga yango juste aluminium edenga kaka pona nakanga liboke nanga bien na basi tout moi mibale pona moi déjà un peu léger. Pour aider ngai pour liboke nanga vraiment ekota mai te pour que ekoti mai effort autour na sali ya ba mungwa ya ba poireau ya ba céleri et regarde tout plutôt côté juste pour protéger mai ekota na kati te. Donc liboke nanga yango yo juste nakata ba o peut fanda bien en dessous. Donc liboke na biso yango yo pour ndenge ezali. Donc j'espère que vous comprenez l'expliquer là utilité à kasa na utilité à aluminium pour mai kota na kati te. Sikoyo mai na déjà essayer toki na ocha liboke yo et to kana mo commande belé te. Encore maximum 50 minutes, 1 heure liboke na biso ebeli. Donc na tue liboke na biso na kati ya nzungu et puis na zipi liboke na biso. Liboke na zipi yango pour vraiment na lingi olimbisi faut vraiment liboke vous mettre na kati ya mai. Donc na kati lisusu moi ndambu po na limba liboke nanga ebela kitoko. Donc liboke nanga yango yo na zipi liboke nanga na otika liboke pendant 1 heure. Vraiment ils ont attend nango et biloko tuna tina kati ebela. Donc soko zipi bien boye vapeur wana go belisa liboke na yo bien. Soki pe boye moyen zipo maboye zate ozui na sina expliquer ozui nzungu mususu otiela likolo ya nzungu oyo ezotoka. Comme ça vapeur wana s'évaporer te nzaka na kati po belisa biloko no malamu. Wana na bina biso tokutani dans 1 heure tout ça les années présentation RDC chapeau. Vraiment beaucoup melinge belé bo bengi na mapambola bino vraiment ba biso belé ba maman na RDC pour tout na ngai belé na mapambola bino na bina biso tokutani dans 1 heure tout ça les années présentation dans la bina bino. Biso na les sous tozongi vraiment liboke na biso belé kitoko et toki biloko tout j'espère que na kati belé kitoko to ça la présentation et long na bino. Bokebi sur fourni liboke na vapeur sur ça bokebi. Alors na obéi ça ezali liboke na biso na kati ya mai. Donc on a expliqué que aluminium edenga juste kapona kanga liboke nanga sans problème. Mais na kati eza na oyo makasa oyo na chaki. Wow. Liboke na biso yango oyo olobi tosali liboke na biso ya Thompson. Nasala ngo pepe supu te. Tala vraiment ndenge eza kitoko na misu nde nalobaka na place cuisine kitoko na misu kitoko na monoko. Donc comme ça na biso yango ya liboke sali vraiment soupe yango yo. Donc rien à dire. Mama sala yango na ndako olia kitoko. Moi soupe ni ezali vraiment mai rien à dire. Pilipili yango pilipili mutu dana sina tutaki nango. C'est pour lingo fina oyo problème ezate. Juste na sina expliquer pas la biso donc eza vraiment ko na sala liboki bano cha pour pas on a kata sanité bano sala ngo boye juste que la sabma keza liboki donc liboki na biso yango juste la lingi ka bakasa on est la lingi yango donc c'est là on met na mesa na on monka neza boye donc rien à dire yango vraiment to comme na biso na suka to ça que daki liboki ya Thompson to pe mpiodi donc ole na sala ngo bouillon na nzungu na tiango na kasa je crois ebandeli kino suka bomoni na expliquer vraiment bon appétit yum to sala liboki na yo ya Thompson to pe mpiodi vraiment bon appétit
bobo sanate ko s'abonner, bobo sanate ko liker. En tout cas, vous likez ba émission ya Jésus Ebele, vraiment merci. Otali o liker, c'est très important pour l'anga pour na YouTube. Vraiment zamba pambola bino, botika ba commentaire na bino, botika ba remarque na bino, botika ba reproche na bino. Mama shota za mutu ada mama moko ayokaka. Na yokaka vraiment mingi. Sokeza e tolia malamu nazanga te ko chango na misala na bomwe na ngapo tozana pona kosungana. Na comme nanga na suka, mukadolo la pambola bino. Vraiment, émission qui tourne, on a partagé na bino. Équipe Tangabo la Grâce Cuisine, na pesi bino. Merci Ebele, Nzambe alola pambola bino. A pambola bino surtout, vraiment, pour santé pour partager pour la vidéo la Grâce Cuisine. Na comme na suka, na lobi, mokondalo la pambola bino. On va te à la prochaine.